ABC One. Vraiment, mbote na bino bisika nyonso ezali. Nayebi eke ntango mpenza eleki ebele, bamama bangai, bapapa bangai, vraiment bomonaki ngai te. Ya solo, nayoki bambela babino, nafungoli baaudio na bino, nayoki bamama ya nzungu ya libala ye, bapapa ya nzungu ya libala ye. Nabosani na nga bino te. Océan de la Presse aza na bino contact, talaka asa bino e mokili. Océan de la Presse, molili wapi? Hey, Dr Gilles Chibwabwa, ngai nalingaka complicité ya bapapa na bamama. Steve Zao, molongani ya Sophie Makoma, nde bozala na nga. Couple wana nde esalaka nga chitaka. Bacouple na nga, nalingaka bacouple makasi, nalingaka na nga vraiment mwasi na mobali. Donc ndeka bayembaka esengo na babalani, donc bao babala bino epai na bino elengi o wapi? Papa na nga Viki Maneno, yo na Jeannette Silo, couple dio me naozela nde bino mwa chek-chek. Papa na nga René, papa Jean René Mandombe, papa Jean René Mandombe, ebenga tosolola. Steve Zawa olia bino na triple point mpo ye. Allo, allo, allo! Ah, Steve Zawa opeselanga Sophie Makoma mbote. Vraiment, bacouple, lelo naye mpo na bino, naye mpo na bino. Bacouple na ngai na Belgique, bisika Gedeosa azali, mama Helene na molongani wa ye, vraiment papa Jean-Marie Bokulaka, Bokulaka losako. Vraiment, bacouple ya Sylvie Mwamba na Pays-Bas, bango na Gi wa Nzambe. Bolingo wapi? Mama wumela na ola kiti ya bokonzi, wumela na ngwendelo. Nga moko avocate na so egi ameki, yebisanga na koexpliquer wa Nzambe po couple na bino. Vraiment, bino mpe bato nano bobali te, bon vouloir nga te badivorce, mpo nalingaka bino mingi. Chantal Swami, beauté plus beauté, couple yo la molongani wa yo na babebe na nga ya Lolo Swami, eza nango mpe mabe te, mpo yo oza divorce, baréalité kaka ya mokili. Olingaki mwasi, allez-y comprendre, mais sambela Nzambe akopesa molongano ya bien. Mbote na Orita Mawete, l'enfant propre. Nalingaka bacouple enloki te te, boza ebele de blezo twala, boza ebele bakuba stone. Mais eloko kaka nazoloba ete ezosala nga mpasi mpe mawa, vraiment nalobaka na ndenge ya mabe te. Botala couple ya mama Chantal ya na papa Oze. Pourquoi? Parce que couple wana vraiment esalaka nga mpenza elengi moko boye. Ah, ngai edese vraiment Jean-Jacques Soki, mobala mbinga, mobali olanda koloba pièce nyonso etonda amour. Arthur Ndombasi, garçon moko alobaka bien. Ah, papa azalaka tendre, sola bien, mais Nzambe kaka nkwalu zolo mpo allez-y comprendre quoi. Donc couple moko basola kitoko, bacouple lelo mpe nayeli bino te. Bandeko na nga, nalingaka bino. Oyebi kopesa moto conseil eza kaka te oza na alliance. Okolata alliance, olateli yango kaka liboko, mais na motema no alliance eza te. Alliance ya malamu ezalaka na motema, bolingo ezalaka na kati. Ndeko na nga, talaka ndenge omilingaka nzoto noko. Olamuki na ntongo, sukoli, olamuki na ntongo, petiki fond de teint wana. Kabuya alingaka naloba kopetika mpona bima ndele abimi boye, nasali mwa suki, après naye kotelema liboso na bino. Cela veut dire na milingi. Ebongo sikoyo mobali na nga, nalinga ye te? Ata bino moko mibali na bino, vraiment, ntango bolalaka na bango, bolamukaka, bolobaka nini? Bolingaka neti bofina bango, bolingaka neti boboma bango. Basi na bino, ntango bolalaka, osutuki na pongi, otala mwasi no, osalaka nini? Olinga kofina ye, olinga kobwaka ye, ozoregretter, olobi: "Bandeko, eloko mpe alabalaki ye." Mais soki ozoregretter, bandeko, divorce eza na Bible. Bokoselaka Bible makambo te. Divorce ezali, Nzambe adivorcaki na Israel. Divorce ezali, divorce ezali, eza bino te bato bocréer yango, bakonzi ya mapinga ya mboka te to bazuzi te. Ezali uta Biblia. Eloko moko te bino bocréer, eloko moko te ezosalama sous le soleil oyo mobali to mwasi afabriquer. Ntango omoni ke mobali wana olingi ye te, kozela te bobota na ye, kozela te olia misolo ma ye, kozela te ofiba ye, ofiba ye, okomisela suka nsima obwaki lokola papier. Kozela te osimbisa mobali bakisi, mobali andimeli yo mpo bokoba bato na mbongo. Soki mobali retour ebeteli yo, okimi, okoki kotémoigner ndenge tomoni mwasi moko na nkombo ya Nina auti kotémoigner na mama Olangi. Bino bato bokoselaka mama Olangi makambo, mama Olangi akufi mpe la torture na bino. Yango bato bazotiola ye. Na kosala émission mosusu na mwasi moko, mama Olangi lelo aza ridiculisé likolo ya mwana mwasi oyo Nina atinda mobali asimba kisi. Mobali asimbi kisi. Bandeko ba ngai bake bachikapa, basali misolo. Mobali azalaki na makila oyo esimbaka kisi te. Mobali motu epete. Mwasi akimi ye, ake kokota libala soit disant na mobali moko na mama Olangi. Mama Olangi adelivre bango, asali boye, basali ba témoignage. Lelo mobali wana akoti na sa mabele. Yo mwasi wana okozala na kimia? Tala basi ya mabala, makambo nini bozali kosala bamibali na bino? Sikoyo bana oyo boboti na mobali wana, lokola bayebi histoire ya solo, lobi na yo ekozala boni na bana wana? Bandeko ba ngai, bosabone na ABC mpo ete Océan de la Presse de retour akomemela bino oyo mitema na bino elingaka. Akoyebisa bino pamba te nazali wana mpo na yango. Ba couple mpenza, nabosanaki bino te. Bandeko, ezali likambo ya pasi mpe mawa oyo ezali kosalama na mikili ya Poto. Na frôle likambo ya mwana mwasi na nini na pamba te nazali kolobela babalani. Ah, botelemi na mobali, bayembeli bino libala ye ezali lipamboli kouta na Nzambe, libala ezali nde likambo ya Yawe. O oh, libala, Nzambe apambola bino e. Yaya, tobeti wo kelekele, moninga abali, sepela. Après une année, 2 ans, mama ofingi mobali lokola papier, ososoli mobali na yo. Bokolanda video, me naloba nanu. Bandeko ba ngai, navandaka, bato nde babengaka ngai, balobi: "Océan, kobosala biso bamama te. Émission Nzungu ya libala ezosala biso kitoko. Émission Nzungu ya libala ebandaki kotombola biso. Boni okeka na politiki te?" Bamama, bapapa, nakoloba mwa politiki mpo eza makambo ya mboka. Mpasi ezali na mboka biso Bakongole, toali komoniokwama, makambo mazali bayike, nzala. Yango nde nakei na kotombola kuna mpo ete conscience ba biso. Kasi soki nabosani babalani, ezali bombe à retardement, mpo ete na kati ya ba couple, bandeko banga, makambo azali kosalama. Mpe na kozwa bilenge basi mosusu, tokoleka na bango awa na mikolo mizali koya mpo tolobela ba système ya ujana. Ezali makambo etali nzungu ya libala, manque d'éducation ya bana, makambo ezali ebele. Ba Barcelonien mpe babimi na ba Barcelonienne, mais ezali kobotama. Soki bokangi ujana bongo, bato abakisa bao babotami lelo, système eza kobotama. Ntango mpasi eye, mayele mabe maye mayike. Bandeko bangai, makambo oyo bokomona euti na mikili ya Poto. Babalani oyo nandimi na nga, Jupiter Bokonji alobi na nga de soki oya no Poto, ye Poto eza potopoto potopoto. Mpe docteur na ngai mpenza, mongango etali santé, papa Gilles Tuba, balobi na ngai ezali potopoto. Bamama ya tapis rouge, ah, président na ngai Chabani, nga vraiment naza nanga mwana membre ya Planète Saint Denis, eh, nazalaka vraiment mwana membre ya président. Mobenga te président, problème nini ko président na biso Pierrot Lulendo Bikantia campagne ya mu. Bandeko na ngai, mama Olga Lompinga pour Amento Angolano, la reine queen, yo vraiment na Florence Matondo Mido princesse, bolanda nga na bokebi nyonso, ba femme capable nyonso, mama Fololo, vraiment Innocence yo boli potiolo, vraiment atakola aza d'accord na yo te, mais oza kaka motu na nga. Bolanda nga mpenza na bokebi. Ba couple nyonso na Angola, partout ozali, bokotala video oyo ekopesa mpasi mpe mawa. Mwasi, mobali akuti yo na bana mibale. Tala, bolingi botulisa biso ya ngai na kanda ye mponga mpe nabota bana nga me na mobali ala toza te. Sikoyo ta mosu eza na chéri moko bamona nga nde naleka na ngai na TV boye, aotyanga mwaka. Soki atuni ngai, fona napesa ye curriculum vitae na ngai, CV na ngai. Nakokosa te, nabota, nalobaki: "Non, moi je suis pas avec des enfants, tu vois, je suis seule. Non, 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 je mes enfants, nawanga na bango te, nawanga na bango te." Sikoyo bolingi bobanda kobebisa ba CV ya bato. Ala patron, nakoseka te, mama nanga, mpo nayebi soki okoki boseka te. Baobebisela biso ba CV, dadi boyembe e nabonanga, pardon, obebisela biso ba CV te. Bobebisa baninga ba CV. Mobali akuti yo obota déjà bana mibale, aboyi yo te, ayebi mpe te mabe mpe eh? Bon, topesa ata raison bamibali mpe baza koankete na basi mpe baza koankete mpona ba vie ya mibali na bango, parce que ta mosusu ayeba passé wana soki ezalaki mpe ya malamu koleka to passé moko oyo ekoya kobotela ye mpe mabe na futur. Napesi mpe kaka bango mwa ndambo ya raison. Mobali alingi abala mwasi, alobi te: "Naluka loo nayeba mpe mobali wana passé ne ezalaki ndenge nini." Mpo eza na bapassé mosusu, en tout cas okokoka lo kobongisa yango te. Vaut mieux otikela yango ndenge okutelaki, sinon te oyo akokufa pamba. Mpo moto akoki nango kaka Nzambe, mais eza moto ya mokili te. Mpo epai ya Nzambe, rien n'est possible, tout est possible à Dieu, il est tout puissant. Mobali akuti yo na bana na yo, bandeko, akuti yo na bana, atali na ye te, aluki mpe ayeba te, amikangi miso lokola Nzambe, aluki ayeba te nini to likambo boni bokabwanaki na mobali na yo. Ya ye abali yo, boboti na ye bana. E mama, mobali na misolo lokola bino boyebaki te, epai na biso mpe bafutaka bana. Ngai nayebi, mpo papa na biso babandaki kofuta biso. Na époque wana ngai bike bafutaka bana, mpo papa banda kosalaka mbongo na biso. Eye alobi bafuti bino lofida, mbongo na bino yango oyo. Mais sikoyo nde, ah, allez comprendre, lokola bafutaka bino bana, social na bino ekemba nde. Tala, mwasi azali kobengana mobali na mai ya torchon. Ya botala video, naleli la butu, nalobi elala mosaka buya. Sikoyo tosala émission, kasi atako tosali suite, pasi mpe mawa. Naleli na ndako, toleli. Pape J atali bo, alobi o ya de o atikali kaka o directeur na ngai ya recherche mpe stratégique aza émotionné. Mais mobali akoki te, alobi ya na ngai apekisaki ngai. Il est des fois bayembelaka biso bandeko ya basi yoyoyo, balingaka basi ya bandeko ya mibali te. Mpo na nini yoyoyoyo? Sylvie ezalaka lokutaki, mwasi aki wa Nzambe. Ngai alinga asemeki na ngai malilisaya, aza mbanda na ngai te. Nalingaka basemeki na ngai, mpo ngai nakotika kobala na ndeko na ngai te. Mais soki oye na itungia, en tout cas okutana nanga ds nde baiso bolo mpo lange itungia nie nzako mbafo lange itungia. Nakolinga otungisa ndeko na nga ndenge nini? Mobali ala basani ya servi te, mobali ala basani ya kitoko te. Okotiela mobali biloko na mesa, lifinuko ya noire, sani ya mpembe, sani okuna na langi ya makila, mpe mofinuku na nga na langi ya mosaka. Bamobali aye na bapaya mosala, baliaka ndenge nini? Mwasi oyebi kosalela mobali te, oyebi kosukola nzoto. Tikala kumisala nga bandeko na ngai ya bana oke. Baloba nketo kitoko kuza bave kulamba kaka fiere ya mpamba ye. Mwasi kitoko bobele na elongi, kasi na kati potopoto. Mwasi ezali beauté extérieure te, mwasi azali na beauté intérieure. Kibo mwasi nde bayaka kobala. Ntango Bible elobi: "Celui qui trouve une femme trouve le bonheur", alobaki te moto akotrouve mobali, alobi mwasi, parce que ayebi soubassement ya mwasi, ayebi de quoi mwasi aza capable. Eza na moto oyo batei na Biblia lokola mwasi te, eza na moto oyo batomboli na Biblia lokola mwasi te. Ntango nabandi koloba makambo oyo, nalobi condoléance na libota pasteur na ngai. Nakosenga mpe na régie batiela ngai mwa ndambo. Pasteur Okito, tolekaki ne awa mpona makambo etali libala, alobaki, kasi awuti kotika biso. Vraiment, molimo na ye pema na kimia. Motei monene ya liloba, azali na etonga ya liloba, awuti kokufa. Vraiment, pasteur Okito, Nzambe azala na yo. Bandeko bangai, mama wana babengi ngai, docteur Jules alobi: "Mama DS, il y a des choses qui se passent, nakoki te, tala video kolela." Nalobi: "Mais c'est pas vrai." Alobi: "Non, c'est vrai." Nde video bakolakisa bino. Mama, otulaki na yo mobali abotisaki, obala, asundolaki yo, mobali ya bato aye kozwa, malgré bato ya mabe batelemaki ndenge yo moko ozofinga, olobi baza bandoki. Kasi ntango yo oyebaki ke na révélation ya Yesu Kristo na yo ke famille ya mobali wana bazali bandoki, ozelaki obotela bana botoba mpo na nini? Ozelaki oprofite na misolo ma ye, asomba lopango na ye, atonga, bokomona ndako Mpe culture yango ya mendele bande babolole mokolo ndako mpe bondimi babengana ye, bopesa bango ba 100 mètre. Omoni tia nini mibali bazoboma bino? Omoni mpo nini baza kopusaka bino na baescalier, na baétage? Mpo na nini mibali baza kotumba bino na kati ya bandako? Mpo ete mobali soki akanisi souffrance ya lolenge wana, bokotala ndako yango ya mama na ndako. Sikoyo bazobengana mobali wana akende 100 mètre. Mobali yango mbotali na kiti, aza kaka kolela, abengi bato, atie video oyo bomoni ezoleka, oyo mobali moto afilmaki. Na pasi mpe mawa. Kabuya l'homme puissant, bino na bobali te, botalaka basi nde bokobala. Botalaka basi ya kobala, mwana ngai, pamba te okoregretter. Moto na mpoto me azolela o mbotani mpo ayebi te na kobima sikoyo ndenge nini. Ndako ba ngai ata kolaza na misolo me na koconstruire so lokola ndako wana te. Bamama bino bato bobotaka mibali wana te. Bamama tokumbaka zemi 9 mois, oboti mpo yo mwana mobali okolinga basala boye te. Ntango okosala, kanisaki parmi si bana wana bakopeye bapokase. Mobali aleli, alobi: "Nzambe azala juste, bapekisaki nga mwasi oyo." Mpe mwasi mbonoko yango nalobaka, mwasi abongaka na lokuta te, mwasi abongaka na moyibi te o, mwasi abongaka na lokuta te o. Mwasi, femme sage bâtit sa maison. Mwasi oyo azali censé akorenverser yango na maboko na ye. Mwasi kozala ya liboma te. Liloba la Nzambe ezali koteya biso. Bolanda mama Espoir, bolanda ye, makambo nyonso ezali ya na ABC. Tokosala na ye mama na émission mpona kolobela likambo oyo phase B nango ezali. Bamama, bos'abonner massivement. Bamama na ngai ya tapis rouge, bamama e Dadi Boyembe, Noel Boyembe, Angelo, Sandra Nila, mon cœur, mama Sylvie Mbenza. Bamama, bozala basungi ya bapapa, yango nde ezali na Bibilia. Chantal Swami, bamama balobi: "C'est pour cela l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme. Les deux deviendra une seule chair." Yo, chair ozalata ya nani? Mobali abala oyo ozalaka na chair na ye te. Mobali oyo abala oyo olataka nde chair ya mobali mosusu aza libanda, oyaka nde epai na ye na profit. Ndeko, kobebisa mabala boni oyo ekomi mabala no ya mibale, ya misato, mpo okozela. Tika mibali bakango foto, batala yo. Bomengo oyo ozwi na mitu ya mibali ya bato ekokweya, mpo ete bafamille wana bakotika yo te. Kasi sorcellerie, bino mpe balobi na Londres na bino bozali bato ya bakisi ebele. Bamama e, mama Chantal Fitina, mama Solange ya Foska Dikiese, bamama, bolinga mibali na bino. Ah, toto sukami, toto na ngai, okozonga lundi. Vraiment, tant tomonana mpenza ezali te. Napesi yo kaka mbote. Oyaki séjour, merci mpo oyaki na matanga na biso. Mobali kitoko, mobali ya pembe. Bamama, aleki tete, molongani na yo, bolanda émission bino mibale na France. Kuba Stone na molongani na yo Eme, soki ozongi na South Africa te, bolanda yango na molongani na yo Eme de Toila. Gi Lompinga, bolanda yango na nana ya Lompinga Gi na Mervedi. Bolinga mibali na bino na motema mobimba, boboma mibali na bino te atako bozali na poto. Molongani ya Giwa Nzambe, mama Sylvie Mwamba, bolingana, bolingana, bolingana. Bolingo esengeli ezala. Bos'abonner massivement na ABC. Bozolanda mama Espoir aza koteya bino, femme de la foi. Bozala bafemme insensé te. Kasi natikeli bino video eloba, pamba te bokolela. Poto ezali paradiso te. Bamariés, bokoteya sikoyo bana na bino nini? Ntango oyo obengani papa na ye, ntango oyo otindi ye mosika, oprofiter na bandako, na bacompte bancaire, ozwi bana bakomi lokola entreprise. Yango sikoyo mibali mpe bakoboya kobota na bino, mpo bayebi ke ntango azobotisa yo bana wana nde bakomi richesse na yo. Okomi komanipuler bana, bana bakomi produit ya mabe. Epa na biso tobengaka bana libanga ya nkoli, bazwaka yango kati na ngando. Kaboya l'homme puissant, nakomi na suki. Ezali mpasi soki otali video wana. Soki bato na poto batindeli ngai yango, pamba te bamoni ete esengeli naloba, bamoni lokola na abandonner bango. J'aime de couple, bandeko na ngai, nalingaka mobali, nalingaka mobali, naza lesbienne te. Nalingaka mobali mpo sentiment ya mobali akomisaka mwasi na esika oyo kolinga. Oyokaka te Joske bandeki kolinga basi mingi, alobi: "Pardon, matisa bolingo esika nalingaka wana, nga nakomaka neti mwa yuma. Pardon, koyebisa na moto te." O bandeko na nga, bolingo ezalaka likambo ya chambre. Bosololi, bosololi. Bamama. Deuxième épisode nango ezali, tokosala yango na Mama Espoir. Kasi mpo na lelo, nateyi bino basi ya Poto, bolinga mibali na bino, bolinga mibali na bino. Video oyo bazotiela bino, elanda bino, bopesa merci na Kabuya l'homme puissant, azalaki bongo na nsima ya caméra. Merci na montage ya Fali Matoko, merci na coordination ya Jimmy Boyembe, merci na Pape Dieu oyo azali directeur ya recherche pe stratégique, merci na Sango Mokonzi, azali pari ya bémission bangai pe père spirituel ya ABC. Bamama partout vous êtes, nalingaka bino, kasi bolinga mibali na bino, mpo namona vraiment ke nazolobala matoi mangongi te, naza kosemer na mabele oyo eza na mai oyo ekobota mbuma. Serge Ebe, merci na yo, merci na bino nyonso, bye. Bima te! Au nom de Jésus, au nom de Jésus, sorcier ya mobali, ndoki, bima, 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 bima! Ata okomi, ata osali, ndoki ye, sorcier, sorcier, bima, bima, ndoki ye, tala ndako na nga moko, bato bazomona. Bima, tika porte pole, tika porte, tika porte, tika, bima, bima. Bino moko bozoyoka ndenge azokosala, ndenge asali nga. Eza mwasi onga nabimisa bambongo un na motema, mais yo Nzambe, ezwa lokumu na nyonso oyo nyonso asali mpo na nga. Tala ndenge akomisi nga, abwaki nga mai ya saleté oyo auti kokombola ndako kola haine. Mais Nzambe apambola ye na vie na ye. Eza teke ngai nabimisaki mbongo te, nabalaki ye. Apesa même nga conseil nabala mwasi oyo te, mais ngai nasali oyo Nzambe. Okosalanga eloko te, okosalanga eloko te. Ya na yo wana ndoki, mwasi na butu. Ya na yo ndoki, mwasi na butu, bolalaka na ye na moi mpe na butu. Okosalanga eloko te. Makambo azoloba wana. Okosalanga eloko te. Nani apeka conseil? Ndoki te. Solo soki lokuta. Okosalanga eloko te, na pouvoir te. Ye akende asala vie oyo. Okosalanga eloko te, bima. Bandoki ta balakolaka, okozwaka te. Au nom de Jésus, nakangi baparole ya négativité. Eza libala ekei, esimbi, esimbi te, bima. Ndenge akomisi. Bima, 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 ndoki. Asali nga baje mpo so bandako na mbongo oyo euti epa na bana na ngai, mpo azwanga tiango na kombo na bango, nasepela na yo. Ndoki, bima. Asisi famille nyonso na kolia, bima, au nom de Jésus. Nyama. Tala bageste. Ta misala yo, osalanga nini yo? Bayoka makambo azosala. Nyama, ndoki, bima. ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader.